na balanzi nyonso ya Marisha Pro Television bino batu sepela kolanda chaîne na bino ya kitoko oyo epesa ka bino toujours makamba bien makamba sika lelo ngai wa bino Talicia ba ekola la diamant bleu na yeli bino émission moko ya sika émission moko ya sika émission na nga oyo ezali intitulé cœur brisé cœur brisé je pense que na cœur brisé awa tokobando kobeta masolo oyo partout au Bozali, bon d'accord, se retrouver partout au Bozali, bon d'accord, se défouler peut-être bon d'accord, d'appeler couper sa biso et Zali ba idée to ba conseil na émission on est libino ya sika cœur brisé na bique bozé belé partout na banda ku bofandi bozo zila émission au cœur brisé yango lelo na ye to mekampé ko partager na bino o Zali li solo moko je pense que so boyo kango et ko sala bino pasime et ko zala pe bien que botala kaka te numéro je pense que numéro ezawana bokube nga biso pona ko apporter biso ezali ba conseil to bobanda ko yebisa biso o ezali ba masolo o e deranja kabino o e deranja bino je pense que to ko panza ngo pe baninga pe ba pesa bino conseil lelo na ye to solana bino o ezali li solo ya mwana mobali moko bandeko isola mwana mobali wana je pense que so boyo kango na banda ko ko sala bino pasi bandeko nanga mokito zo vivre ezan la makambo ebele ezan makambo ebele vraiment na ye to partager na bino un peu lisolo ya mwana mobali moko mwana mobali wana akolaka na famille na ye nde ka kezalaka na banda ku mama abuti mwana ye ya mobali ka nde ezalaka mwana abanda ba classe na ye na maternelle ti aye kukoma na humanité ka nde ezalaka na ba famille ba mama na biso ba mona deja ka nde ezala nango ke okoza na mwana omobe ya mobali akomi pe deja mwa jeune garçon mais ozomona basi bazobeta mwa ba tour mwa ba classe na bonga basi ba oya koluka ye mwa er moko mwa mobali ka nde ezala mwa ba propre banini mama yomo deja so fin nanda putang uta mwana mobali oluba mwana nga o abandi mais mama wana na famille wana abotaki mwana na ye moko ya mobali bandeko na ngai mwana na ye wana ya mobali donc sango bien mwana wana donc azala kalu kwa mwa sango mombo ya kipa mamba basi te o ba style kande bimara bimara nango mwa fashion mwa nini ye eloko wana kipa ango te ala tani normal kande ezala nango ala tani normal ati pantalon na ye ati ceinture na ye ka place sukaka aki na ye classe era classe koki azongi na ye kande ezala nango eyo osala ke bandeko na nga ka na kati ya ndako kaka nde bafandaka ba HP ezopusa na maman oyo abota mwana oyo abota ndeko na biso na mobali oyo nazobetela lisolo maman atalaka mwana mobali ase deranja mais er mwa pesa la question obi kande ezalaka na bandako oboti mwana non mais ala ba via loyenge te azala mwa silencie mwa kimia esala mwa bien ndeko na biso wana ya mobali kaka ndenge ebandaka kozala na ndako soka fandi ne azaka na ye kimia soki era classe ekoki ake na ye azongi na ye mpe normalement ka nde ezalaka mwana mobali atangi ba classe bandeko na nga mwana mobali wana atangi ba classe na ye ntina suka ka nde ezalaka atangi ba classe na ye ntina suka mwa age epusani mama mona akaka mwana jamais ya ko présenter ata copine ata mwa collègue ya université jamais aya ko présenter maman mama pe afanda kana ye akiparate ata la kande le kaka alubana e pe lokute e ko sala ke mwana mobali wana aye ko kola bande kuna ngai mwa mobali wana aye ko kola komi na age mora oke mobali akokozana na mwasi na ndako ndeko na biso ya mobali akomaki na 36 ans d'age akomaki na 36 ans mama tali mwana nga mobali age se epusani mais juske la no namona ata mwa proposante te ata petite ami te ka nde ezaka mama abengaki mwana ya mobali bafandi basololi basololi na mwana na ye ya mobali mwana na ye comme maman atuni mwana bi ya yanga na remarke lo moko na yebi te nga aza mama na yo okobombela nga o ezali makambu ozo pase te naza mama si ya un problème tellement okokama kosola mimi na papa te nga aza mama na yo sola na ngai so koza na problème na otika ote na kuede yo atuni est-ce que ozaka na copine mwana yebi se te maman na copine te est-ce que deja oza ta copine o te maman non nazwa copine te mama edérange atiki mwana eleki moko mosusu eleki ka bajo boye abengi mwana na ye
ebisi yaya ajezo pusana yebisa ngaso kuzaka na copine tuzaka na copine te mwana nae ebisi no mama na zaka na copine te est-ce okukoka kwa aborder fité ai ku répondre ai no mama tellement no na sala makamba ngote na okuka ngote kande zaka mama teli mwana mobali ayo ki pasi Mama yo ki passe vraiment et dérange qui est abengi mwana ya ebisi mwana na ya lubinga za mama na yo na ngina ede yo na lukela yo copine mwana bon azaki na epi d'accord aboya kite mwana zaki na d'accord ay ko nzima que maman azula e copine bandeko Mama donc a joué rôle moko oyo ba mama mingi ba ko quand même pas ko sala ngo ba mama mingi ba ko lingate ko sala ngo maman a le but que a s'est décidé vraiment a kende ko lukila mwana na e copine maman tali ah makamba ngo pe ya ki copinage ngo ezalaka boye moi msusu ozwa moi si boye moi sango pe suki pe tellement donc o linga na ona nte oyebino non makambu wana te ezaka moi pasi bande ko na ngai Maman a bengi lisusu mwana ya mobala fandi si ebisi est-ce que oyebi pe moi cité mwana ya ebisi e maman na yebi kutu makambo ba cité na linga moi cité na kushana moi cité na yebi makambo wana te mama tali azu mwana na ya zana ngo abi ah mwana nga fama na azu yo komi na ngo 36 ans d'âge bande ko na nga no yebi sabino 36 ans d'âge, un grand garçon, oyo lelo a cause ananda kunaye a fanzi pe na moi si pe na bana mais jusque là a stangi ba classe na ye a sili si mais azanon chez les parents mais a ta copine kande zala nango ou souhaite moi proposante mon boye azate mama tali et pe si e passe à lobi ah est-ce que na koki kokende kolukela yo moi cité moi na nzima ki oui mama lukela nga moi si mama bingi mwana alobi na zo zula yo moi si mais est-ce que okoka kokushe na moi si bandeko na nga yo ka kesha mama est-ce que okokoka kokushe na moi si mwana amonya ngo eza étonnant parce que non ayoka no makamba ba jawana te ayoka no makamba bongo te en plus ko yoka question a bongo pe e bonga kuto yoka ngo te pa ba camarade non mo be ba betoli solo mais e pa mama a botiye moi lourdeur e za ranon pour que o répondre ah donc moi na asika ki kaka mama comprendre ah c'est que moi na nganda zabwe makamba basi vraiment na zabwe azane innocent Mama a se décidé à kende kusumbila mwana na ye. Je pense que bande komi balo bota la ba ye biango encore bande kona nga souci pas si na mtema. Mama a se décidé à se permettre à sumbila mwana na ye encore wana pour que mwana na ye amikampe ko utiliser ngo po azala na mwa si po banda botama a ebine ba physique wana temne makamwa na ti. Ndeko wana banda botama ayebi yango te onde zaka ke bokola ke bokola ke na baninga mo bi ya mwa ambiance kwa bokota la mo ba film mo mo bilo mo bi ye atala te ayebi te ayoka ngo kaka mama abita elo kwana so na sombelu yango je pense que et que ça la bien makasi et que sunga yo en plus et lokwa na donc so o utiliser en gros mutu ala ki so azate yo moko okomi la ki sa yo moko en tout cas na saka ka wana sko mama azo adresser pas moi na e na zo obligé a kosombela ango parce que moi si wana fa sentir yo na za obligé a kosombela yango bande konanga partout bozo tala ezo pe sa pasi en tout cas pasi ezo na famille wana maman donc akei non kosomba fallait d'abord akende non kuluka moi si ayeli mwana na ime mama kenon kusombila ye oyo na uchu yebisa bino oyo na uchu sitele bino wana mama kenon kusomba ngo aye nango alakisi mwana nde ba utiliza kango mwana pa salele onka nde ezalaka mama yebisi mwana ye ke nazo ya na kina ke kulukila o mwasi na lingina meka mpe kolobela o ezali ba mama na biso na ebite mama lelo yo boti mwana na yo mwana o aza innocent to benga e bongo oyo ayebi non eloko en tout cas ayebi ata exercice maroté na makamba basi na ebite soki yango deza meilleure solution o mama wana azwaki pona kolakisa mwana na ye ba mama na biso
Ba maman na biso bo meka un peu ko raisonner bien pour na makambo yo comment maman abouti mwana na ye okoki ko comme maman na une erreur moko ya bazar wana na ebite pour na nini vraiment maman wana a se permettre que aké ko sombela mwana na yo ezali en koro bande ko na ngai pour que mwana ye a utiliser mwana na ye ayebi eloko wana te asalelango te ayebi befe nango te ayebi nde esala te mama akei asombeli mwana na ye ezali kisi wana oyo nazoyebisa bino mwana na ye aye a utilize kisi wana bandeko na ngai a utilize kisi wana ntango a utilize yango mama ayebisi ye non salelango nono ngai nazoya nakende kolukela yo mwasi mwasi oyo na oyo ke na prometaki oyo ke na oyela yo mama wana akei epa ndeko mwasi ake koluka ndeko mwasi oyo aponelaki mwana na ye toyebi te vraiment bamama na biso ya lelo bamakambo tozomona yango partout vraiment ke mama moko akilukela mwana na ye mwasi shwa basala yango bongo te batika mutu ye moko asala shwa na ye bandeko boyokana o lisolo no nde ezali mama wana akiluka mwasi mpona mwana wana mwana atika deja na ndako aitilize deja kisi wana afandi aozela mwasi baoyela ye mama akei boye epa bandeko mwasi akoma kuna boye atuni mutu entele aza bayebisi ye no aza te abimaki bandeko na ngai ndeko mwasi wana mpe aza ata na telefone te pour ke mama meka mpe kobenga ye ayebisa ye ke aza na posa na ye ndeko ya mwasi aza ata na telefone te nimero telefone eza te mama azalaki tres desi vraiment ya koyoka eloko wana ke mutu aye koluka aza te mama na retour na ye azozonga ayoka mwana ye na kati ya ndako azokrie komo mama atuni mwana na ye problème nini nde ezosala yo boye eza nini ayebisi mama ngai naakoka lisusu te ande na boye mwaye kutu te donc eloko oyo osombele ngai wana ekreeli ngai baproblème nde naboye kutu mwaye kutu te mwaye te na problème ni mama ye moko atali kaka atali kaka systématique nde ekomi mama alobi oyo ngai naluki nde problème mpona mwana te na minute wana mama mayele nyonso ezongi na mutu mwana donc mama awameka komaîtrise mwana mwana ayebisi mama mama ngai naakoka na ngai lisusu te oyo nyonso kutu oyebisa ngai ke nase kalme boyeboye naakoka na ngai eloko wana te mpo taka nde nakomi bandeko na ngai mwana ya mobali akomaki vraiment na suka akomaki vraiment na suka mama atali mwana na ye tellement mama ayebi mpe barealité ya biloko wana mama atali mwana na ye mama akokaki isu te mama ayebi te tellement mwana nanga akomi na suka nanga na shwa te na kotika mwana nanga souffrir te mama acede mpa mwana na ye bandeko na ngai mama ase déshabillé mpo mwana akomaka à l'aise parce que donc avant de reconnaître sous moi na été comme mon état au moins na comme qui nango et c'est là qui maman bien été maman habité mon tout peu non chose du canazui te na na choisi donc na zo obligé à quoi aider moi na nanga kaka pour choisir zate et cause nango secret à quoi bomba na ya nango donc ce qui to meki na biso ko pratiquer loko to sa na biso ba pratiko na yebisa mo ananga ke esu kaka entre biso mi balé na salongo juste ka rapo na ko aide po na za mama na ona na chwate na ko ti ko kufa te mama tale ta mo na ko maki na mama le binom na aide mo na nga chwe zati mama se déshabillé bande ko na ngai mama se déshabillé a cédé pa mwana po azalaki su na shwa te mama don atalabi nonga kotika mwana nanga te mwana nanga kufa boye mpo anini na kotika ete mama atali kaka shwa ezalaki te ayebi ke nde baopratika yango bongo ezala nango secret nasola nanga na mwana nanga pembeni na oyebisa ye ezala secret entre biso mibale muta yeba te imaginez-vous bandeko nanga mama cede ase déshabillé basali pratique wana na mwana mama na mwana na ye donc mwana na ye azalaki chaste donc première fois na ye asala pratique wana asala yango na mama na ye bandeko na nga je pense que bino nyonso tout boolanda lisolo oyo esala bino mpasi asala yango na mutu mosusu te me na mama oyo aboti ye
Maman m'a beaucoup dit maman n'a yé ou apporté na liboum. Kolanda pratique wana ba salara pratique wana boui a papa pa zonga kate bandeko. O baloba ki ki kozala secret ba bete la mutute ezala ka entre ba ngomi balé bandeko na nga papa zonga kate papa azongi. Papa komi na lopango atali boui. Oh, lopango na nga batu baza kalibanda libanda melulu batu bazate mama mesana trop kovanda vanda moi trop libanda em susu peso mama za libanda te mwana na ye wana ya mobali ya misani er mon kovanda vanda libanda. Papa Monika bien ta kosi na ndako fungula boui. Akikuta mwana na comme mwana ye ya mobali wana bazo sala pratique wana na maman. Imaginez-vous maman abotiye. Bandeko na nga esalaki papa pasi papa zangi na moya koloba zangi na moya ko crier komona likambo wana ko salama entre moi si na ye na mwana na ye oyandi makate. Bandeko na nga je pense ke bolandi li solo tina suka bandeko papa esika azali azan aposa ba conseil na bino azan aposa bo mekampe koloba na ye papa wana asala nini na eloko oye ayaki kokuta na ndako na ye papa azan aposa conseil na bino papa wana asala nini bandeko na nga